émission tokotika te ata pour que 100 fois na osomba 18 piles toko 6 émission landanga IAR oui yo kolo balanga mbamo te obanda ko takine nga mbamo na téléphone donc c'est pas une réaction la sepelaki na réaction na été directement tant na répondre e bongo na on la ki sa yo zolo on la sanga ni ngate pesa na bela nzo répondre to commence à échanger des paroles na téléphone na google na quatre groupe to na groupe te en dehors à groupe OK to commence à échanger des paroles abandi ko ganga abandi ko loba tanga abandi ko ganga abandi ko loba ngape na ganga ki comment ça toi zate oza mwana muto wa zate et le ressenti c'est ça musala tu me respectes je te respecte on respecte ngate na respecter yote na soba nga mutu te ko na ndeka fufuna ndaka mutu te ozokanga mais batu nyonso te nde badominaka mutu nyonso te nde badominaka ye eza na makila mosusu oyo okodomine te yo oza lion nga naza lion totutanisi ah kasi oui mpona nini te nga aza mabela pete te naza mabela pete te ozoyokanga asali voice alobi na nga boye elle est allée plus loin alobi na nga boye yo ozosakanela nga na kolakisa yo po eskise nga na baterme nalingi naloba oyo alobaki na kopoliso masoko na kobebiso nzoto nzoto wana ekobebo masoko na kosimbango na maboko ya solo omoni ndiana kufiti akoti mabele na okoti mabele wana ene mutu alobi na ene azoloba na nga ndenge wana na voice ntango asali voice wana esali nga somo nde nazwi bavoice nyonso na transmettre yango na groupe aye koefase voice wana yango nalobi na kolimbisa te mokolo na kolimbisa eza mokolo oyo nakomona voice wana ocomprendre nga na mabela pete tosali nga mabe moko yo limisanga pardon non toi tu ne peux pas commencer à que les gens tu choques les gens voice yango aefasa voice yango aefasaka voice yango ozoyokanga aefase voice wana ntango aefase voice wana nga na otransmettre bamessage na groupe moto atinda bamessage na groupe ezanga boko nga moko natinda bamessage wana na groupe mpo na kolakisa bato bayoka makambo oyo ezokoma entre ngai na ye nde omoni natindaka message na groupe nalobi yebake nga mpe nazalaka très impoli naza matata plus ke yo naza très impoli nalobaki yango pourquoi parce que moto akotia moninga mosapi na kati ya liso aza te nga naza te yo ye ovandi otolaka pongi na ndako no mpo na bese osala bese elo omo boye oya na tv oyo ofinga yango nwire nga na ndeni place makambo ebanda makambo nyonso yango wana nalamuka na ntongo namoni salope mo boye abimi soki abimi kote nini abandi osala bémission ofinganga oh afinginga na problème nini onatele finga bandi ofinga na mama nanga bon nga nakotanga bakomba batu te nakotanga bakomba batu te nga na youtube babenganga Katerina oyebi te na youtube babenganga Katerina. Je me suis dit, à koleka na TV afinganga. Mwa moko boy ana forme ba mwa ana longi lo ki zengi aleki na TV a ofinganga. Na problème nini poto weli nini. So na lobino oza mwa eza pona laksoke oza nyama. Da faut ba kamo na kata zo. To ba zong so na kata garde chien ba benga ngobongo. Bon pesa bino bataba français côté ba bokola ba mbo ba benga ba garde chien baza bato ba bokola côté ba bokola ba mbo batapoto ba yebia OK batapoto botsi de la biso bo expliquer biso ba bakanga e bazong sena kata ba mbo ba tia chaîne bazong sa e poza mutu tazanya ma poso kaza mutu avant de bobi mais ti na ole kana TV na finga mo so sangelo te moi so to zane la problème te likamunini adako mamba bona ofinga e na TV na yana mutu te na TV na yanga moko na pena mutu na TV te yo kote na nga na dina bi mambo esi la bozo esi la te na zongi si esi la ngane munoko zali basuda ngane na libanga bango basaba semso basimi pia e panzani on national biso bola bango balekite
Sur la simbi, bien et panzani. Vous êtes là, blablabla, l'internet, vous avez banani. Les gens font voir sa identité, la blablabla, vous avez banani. Vous avez banani. Bah, hypocrite. Vous avez la télé, vous avez semblant. Bah, tu vas mon avis, bah, tu m'as l'âme. Nous avons battu ma belle. Vous avez baninga cessé, vous avez baninga cessé. Yo, on a qu'elle a eu sanan. J'ai gardé ça pendant ma temps ébélé. Et tu ne t'es pas, on se continue à voir la télévision filmant. On est bon, on se retrouve sous la doka. Et on a doka kakitoko. Pour la longue, on a rappelé sans sa responsabilité, on a tchamono mupandi, na yesiko. Après, tant que on va au film internet. Mais comment tu as dit au film? Lobi nango, nazaki obligé na kota na kati ya site ba mikono teni. Ko mwana benga ba mikono, c'est parce que muto aza papa, lobi muto aza boye, ba lobi ngala mukolo ngam na bote ba. Yango na lobi ngala na 55 ans d'âge. Donc elle a 55 ans d'âge, ba to ba 50 ans, ba to ba 52, ba to ba 53 ans, ba kata ba âge ba comme na ba 48 à 49 ans. La fille des grâces, s'il vous plaît. En tout cas, ils ont direct Nabino parce que vous réagissez à réaction. Donc, tu es censé autant de message Nabino pour réagir par rapport à l'émission. Si vous avez des questions, beaucoup de la vidéo. Vous aimez vidéo, vous partagez. Et vous savez, moi bien. Donc, voilà. Vous avez basaka ba hypocrisie ya na TV. Piso madama boke, tolinga nye, quoi. Wata na forme to na sens to na mo la ta to mba so ma peka makolo solo. Oya na TV o tshela batu munoko bo so ba boy ko. Poni muso ba makasi boy. Oh, si on parle pas to vandi kimia, je ne parle pas bo lo bitala so ba na lo bata o lenga biso. Et puis le gars te vola ba kenga senga bino pardon, na senga na côté ni. Je sais pas ces temps là. Non, on doit se pardon na TV, te no senga na pas senga na mabe. Parce que na défendait Diana. Parce que na défendait Diana. Na défendre Diana, on s'en moue, à la façon de se défendre. Na moment on s'en a qui a la position de faiblesse. Moi, je suis lobo pesate. Moi, je suis pesate. Yo ofinga ebembe batika yo sana. Azanani, azalakadani. On faut batunyo so babanga e. Yasana. Azanani. Biso so to bela ka baton so to kwea kango. Mais nenga biso so nzoto za bakasi. Faut m'expliquer makambo batu ba yeba. C'est parce que j'avais défendu Diana. Ne faut la savoir la TV. C'est dans la mibali 500. Nous autres, on a. Et on soit par rapport à lui. Mais on a peut-être toujours bangaté. On a mal vu par fanatique. Na lobby boye. Ba fanatique n'a pas traité en mal vu pour nga na sympoli. Alors faut expliquer politesse nga et yaki pour nini. Vous comprenez? OK, impolitesse c'est quelle partie? On a tant on dévoile les qui na tongo a fini. Aleki abandi ko finga. Ba salé en plus de 5 émissions. Na benga pako. So ba tuni pako ayo sa bango. Na benga président pako. Na bengi président Duchi. Na bengi ene na biso Domaze. Na bengi ene na biso moko kutu ezaki première fois na yebake yaya wana azaka na numéro nanga. Comme ne bibi si je pense. Si je me trompe pas. Yek bango bazana mo pena mingi na ba domaine na ba visibilité te abengi nga pesina conseil moi na biso yaya tika lekinanga omokutu yanzi meke na lekinanga lobi do mazeka benganga apesanga conseil na milisusu ata ba 5 filles ya poto ba benganga ba pesanga conseil ata ba benga ba pesanga conseil. J'étais blessé et nazaki na makasi yo lobate parce que je regardais dans un mitala nanga na yebi loko na sali te moni makamso zakaya okoza ozo se reprocher ata le loko moko boy okoki koya liboso ya batu oza makasi ya lobate oye liboso ya batu oza le loko ko expliquer batu te osali nini ozo sanga justification mais na sala bango mibale eloko moko te oyo kinga oui afinga kinga na finga ki po munoko nanga sala sali peka nete bakangi pe munoko nanga singa te mutu ba pe makana sali peka muninga asate afinga kinga tanga finga yango na finga ki o comprendre OK tangu makambo ko kata ba OK te o sasa moni tangu makambo e bandi a charger maman le qui n'est pas que do finga e sosola e
baby c'est la vie yé mutaza la réputation sauver biso ba réputation c'est kufa biso to sito nuni biso bango ba bébé nga maman na bango donc les qui a né muto le qui ko soki leki soki nani na éviter OK yim ta finga ki abandi ko sa émission d'aller vite parce que j'avais défendu Diana à la position de faiblesse. Diana à la kati ya mutuka otobenga ka corbia Diana nzoto ndona ekoti nzoto malilité na défendre Diana ndena memanga ngambu oyo na meli lelo na makambo na subir lelo na internet les qui en ont boyé bani bosola une fois vous comprenez une fois na téléphone je pense à 3 fois hein, si je ne me trompe pas banda obenga na bosola si je me trompe pas 3 fois mais on n'est pas des amis nous avons amitié amitié moi ezaki ezo sangisa biso papa tongo na amitié ezo saki e sangisa biso na ye ezaki donc en réalité il est prévu na hôtel voilà mais na fa de bolela mu na tongo ba fini ngako première émission deuxième émission troisième pour leur information makambo na memango na la police batu ba peki sanga e bakata président Paco e bakata kutu tobenga ke bakata ya boya kana ete ya zali munio tobenga ke muninga génération na biso ngana to âge moko bana 50 tona ba 55 d'âge ba on doit 4 ba âge na mbeli basa dia na ba 50 ti lelo ba kana ba 48 ba 47 ba 46 d'âge bilongezo nuna bino mais ce boleki na TV ko za ba bébé ce boleki na TV poto kutu na bokete o kata âge poto bokepoto ça ko za ba 18 ans mutaso bima baridi balobi ngam aza mama ngam na botiye mutaza la baridi awa ale ngam na botiye mutanuni ngam na botiye mutakanya ngai koko na e et après tangu bengi bato wana nyonso bengi bato nde na bengi bango président Pakwa pesinga conseil président Ducha pesinga conseil dommagé ene dommagé pas pesinga conseil ene bibish pas pesinga conseil mususu boy kombo ne kimanga ba bazaki ka bazaki fa ba 3 4 filles ba kombo ne kiminga ba pesinga conseil ba o bazaki na 4 groupe wana ba pesinga conseil e bakata alongwa e pana ye e bakata aya awa avant pana ito OK e bakata pesinga conseil si c'est réellement yoka ngai comme makambo na justice te mais plein de zakuna pona kanga ngote na tika ngo polele na funda ba ona sur grande instance ba preuve nyonso ba finga nyonso zakuna soki ba kanga mutu te ezakuna bato na tangi na baki na ko répondre te to suka na justice pour maman ta bi maman bi a to répondre te to porter ka plainte ba kanga bango comme ça tant ba ko kende prison ne côté to ke yidi ke la kuna OK e bakata mutapekisa aya na ndako afanda na kitio mwana nanga soki otunye bakata so na vanda place na olela na okokate na se bakata na okokate na okokate tika ngana sa ba réaction na ngande na osala apekisa nga tina suka wana bango ba konjo sa be mission ya ofiga kaka tozo wele la ngana bango nini pona defenda di Diana pona defenda Diana na defenda Diana zaki ebemba na muto ko lobele ta muto ko kotele te famille na minitso na banda okipe makamute to zaki na kata groupe comme to mibenga to za famille to zaki na kata groupe oyo bela ka créaki tu comprends to zaki na kata groupe o bela ka créaki po bela na ngai na ebakata to za génération moko bango ba bébé bozoki makimukolo banzoto nlela sake bokoli ozoki makimukolo longezo nunu oche fonde to che pata rode ezo simba te okotika te naza na maquillage makasi tata naza kande naza to kokani te maman madame kwezo kwe ya bino bozaka ba bébé
bino ba mikolo ngam na sumbi bino na boti bino bino ba bebe ngam na bota bino ponde to yaka na théâtre ngana sa mukolo na bino est-ce que ya ko bota yo o benge mama par rapport à nini botika kokotisa sila na makambo na zoloba na lobi lisusu na kata direct oyo botika na finga yete na lobela ye mabete na se défendre par rapport à question o ba pesa nga botika kokotisa nga na bahando na boyi na nga choko na boyi jour o tokutana ne so azaki na problème na nga po batu nyonso azaki na banda oloba na asola na batu nyonso anga tamso nga solisanga te tamso nga sekisanga te botika na boyi kokotisa nga na makambu na boyi na nga ngai na respectaka mutu a respectaka nga soko nga te en tout cas respect sa te naza na mwana grande fille nasi na koli boye naza ndenge nazali naza mokolo na bino naza koko na bino ngamu naboti ba mama na bino naboti ba tata na bino ngamu naboti bino nyonso nalobi bobima na vi na nga lelo naye kosala émission mpona koloba na boyi bango na vi na nga na boyi bango ye ntango alobi na nga bongo apolisa nga nzoto akoboma nga akolakisa ngai asalelanga bavoice ya menance na ntan wana na reagisaki te parceke nazalaki na mposa tokende osamba okomprendre nga nalobi bien mutu apekisanga ebakata ozoyoka te ebakata aya avanda na kiti apekisanga navandi place na olela esi ebakata ntina niveau ya mama na nga esimba te ebakata apesanga conseil akiti tovandi wana alela na nga nasepelaka ne parce que azalaka vrai aka hypocrite te soki aboye eloko wana boye soki asepela asepela tu n'es pas là tout le temps venir blesser les gens yo kaka ndo yaka koblesse baninga kodetour bavia oza commissionnaire ya bavia bato ozaka commissionnaire yo oza commissionnaire oya kosimbi vi ya moto ekomi na tuku nabebisa oyo pa obebisi ekomi na tuku nabebisa oyo pa obebisi apres olekana te folobi ke ngai naza na problème te balimisa ngai boyeboye oso blesse mutu o bokamusa ngai mpona kolakisa touti famille moko te ngai naza moswahili naza mwemba tuna baemba basaka ndenge nini baoyebisa yo likolo nango naza moluba nana na te ekolo nasangisa 3 kutu tina ya baportugais makila na nga eza pete te soki omesana kokweyisa mitu ya bato okokweyisa bango nga te yango ntango naleka na tv na obai na olimbisa te ti liwa naleka na tv na bino na kolimbisa motu te ti liwa naboyi na nga na olimbisa motu te ntango nalobi na olimbisa motu te bato bakomprendre nango mal ekomi oza chrétien ana motema libanga donc motema ne ata babambi marto kiu eroswa te po aza chrétienne comme bango bana mitema ya zelu soko osimi we pia epanzani mbaa moko donc chrétienne aza na motema libanga chrétienne aza libende chrétienne aza marto beton bango baza bamira pete babrique soko beti ta epanzani d'accord c'est bon bien te comprendre yango na lobi boye nanga kuna changer bilamba mais ikei kaka déjà yango na mpona loba bien oyo nazomona kaka mpona loba bien en tout cas te comprendre yango nazoloba boye kokatanga te yango nazoloba boye yango nazoloba boye touti mboka eloko esangisi biso eza théâtre mutu na mutu aza na re na ye auti mutu na mutu aza na bisi na ye amataki mutu na mutu aza na masuo oyo amataki mutu na mutu aza na avion oyo ayelaki po to ya kokutanela na théâtre soki bato bamesana kobanga yo parce que oza na domination sorcellerie eza bango ngai nakobanga yo te nazoyebiso lelo mpo bobwaki mpese bobwaki mbasu naza bafoto wa telefone pisana obi ya yango anyokwa miti anyokwa miti so nakumisa nzambe mpo nzambe nanga aka champion omoni kisi yo bato balobaka na simba ko
ya makasi kasi omoni ntango babwakelanga biloko wana ntango bakende kosala basolution na bango babwaka po ya kometanga bomanga okotaka mabele ntango bakesala makambo na bango ebabwaki esimbi te omoni kote na kominga mutakisi makasi mutakisi makasi aka mutakisi makasi bino momonelaka bato bobelisaka bavie ya bato bozodétruire bato maana ali baconseil te botikaka kopesa conseil te oboyi tala degré makola mwana nga makola mwana ebandaki boye moni ebandaki na boye abwakeli mwana ebandaki na nga moko mokusana nzoto mokufa ekomi sokola tiela zana kata toshe ekomi sokola tiela mba ozoyoka na nzoto ondire banzube ezotuba yo ozokoka te fona vandaka na robe na ovanda na robe de nuit toute la journée basala nzambe bayaka na ndako bakutanga na robe de nuit makambo oyo bapasali ya nzambe mosusu toza na bango bayebi otanga makombo ya bato te bazela nalakisa bango oyo makolo akandi oyo makolo akandi awa ebandi awa mbasongo ebandi omoni ntango ebandi navimisi foto mpo bomona awa ekomo ya monene awa sikoyo yango awa ekauki nga asaka bajete na priere yo bokelanga mbasi oza nani mama ndenge ozoréagir boyebi mpe ke baréaction oya après eya omoni sikoyo ntango ekauki ntango ekauki yaya natya susu te nalobi boye soki nayebi ke baoya kofinga aya kofinga aya kofinga siko tama oya kofinga afingelaka nga nini okomprendre mpo nga na ye na bango toyelele eloko te ezaka mpo na defandaki moto akufa okomprendre soki mpe na defandaka moto akufa te nde makambo nyonso mpe eza mpe te mais tellement ke bango bazalaka bakake fo balenga soki apesi alobi voice na kati ya kupu bato nyonso babandi matikita yesu masi alobi marie madeleine asi alobi mama maria moye bato baloba eza te biso nyonso toandemo te bofinga ndumba na bala no te eza kisi na ngai ntango okota na fulu na oliango nga moko ntango okota na kati ya fulu kisi na ngai ntango okota na fulu na olia matiti nga moko moto osimbelanga za te kisi yango depuis 2013 ti lelo kisi yango esilaka nakaka na kisi yango mpe ebimaka te libo bango basaka na belango te nga na ye nga na bango ezala na privé ezala na sortie ezala na entrée eloko towelela nayebi te nawelela na bango likambo moko te mpo ngai na bango eloko nga nayebi eza kaka voice oyo naloba na groupe nde lelo makambo nyonso oyo ekomi alors tellement que naza na monoko ko se défendre il faut na se défendre babiso bazoloba ke non eza bamensonge eza vrai te soki eza problème te eza problème te naza na posa mpe moto akwanga te soki omoni ndoki babelelaka nabeleli okomprendre nakoloba makambo bafani nsima message nakoloba nsima bamona voice te elle est consciente et puis abetela bato masolabi soki na efasa voice wana mpo oyo nasalaki ezalaki bombe banga bakanganga yango na efasaki voice wana poto oyeloba moto okoti mabele eza baje
Tant on va la moutouke, non, quand on m'a donné, ça va chier. Hein? On a dit sauter Bible pour ton dimagro en basso. Na ko sauter Bible té. Banganga ko tbasa la Bible, boye bien té. Bon nous sommes à boyko. Moko le ka na plateau na nga awa teli lo banzambe ko le na ba pasteur. Té. Na sauter Bible, parce que na sauter Bible yo o ya Paul o lo bani. Soki na sauter Bible. Bango ba ya ko ba lo bani. En tout cas, tu veux que comprendre, tu veux comprendre tout ça. Yango na solo ba ko, ba comprendre nous tout ça na Congo. Yango na solo ba ko. Batika vina nga la kimia na boyi. En tout cas pena cette fois-ci je refuse. Oyo ka pena ke mutalobe boyi na boyi 100 000 fois. Na boyi. Bango basaba ene, basaba bébé, nga na sa mukolo, bana mikie babangaka mikolo. Comme nga na sa mukolo na sa 55 ans d'âge. Bango bana droit ya ko respecter ngai. Na boyi impolitesse ya bana mikie liboso na nga. La boy. Yami balé. Abi manafina. Yami balé. Abi manafina. Ok. Pour ma camunyoso bakane ko sala esimbité. Déjà on est OK les boloko ils ont déclenché déjà la guerre pour obi malaki. Na déclenché guerre na mututé. Soki na sara na poste yo na biso. Soki na poste guerre. Mone bakata ndako nanga. Ba po Firenze, ba président po, ba président Duce, ba président ba ene na biso ba ene na biso ba Domaze, ene na biso Bibi Chouana, ba ene na biso ba tumususu ka ba benga ba komwe kimi. Na zayi ngana sana posa concert mututé. OK. Et puis na benga ba ona tuna ba makambo ele kana kata groupe pour makambo ele kabino bo mona te. E ngana sa ba réaction na obima impoli, na obima mwana mabe. Abima la vie na nga. Na lobi bientôt ya mboka. Mutu na mutu ya na ndenge na ye. Mutu na mutu ya na masuwa na ye. Mutu na mutu ya na mutu kande na transport na ye. Eloko sangisa biso za théâtre za nzonzi ko to sala. Babi misanga la vie na bango. Babi misanga la vie na bango. Ba côté baba nda côté le melanga pour ba détruire vie na nga. Ne na boyi. Naza ebembete pour na se défendre te. Koloba pe on a lobby ya suka pe yango comme ba mwa baza ebele ba chemi ba milu ba bima ba sala bémission ba loba. On comprend? Pour se défendre non loba soute na lobe ko kiti. Na mukolo, o mukolo so na belo ba maboko, mukolo loba défaute. Problème na biso, toza ba hypocrite. Hey, ceux qui n'ont lobby, bon, mon amadi. Ceux qui n'ont lobby, bah, tu vas recevoir la tête. Ceux qui ont bon, c'est la quelque part, collègue, nous sommes tous en monde, on va recevoir aux autres défendre. Ya, bah, on sait que la maison met un bon côté, la salle va faire ici. Oh non, il y a une chose. Tout ça, ça me dit, son monnaie, il y a un anglais, on est qui est l'okuta. Place, on va savoir, on met un bon, on va faire ici. Asuka. Basuka. Bakanga bikila na bango balinga ngo kitoko bazomsona sima ya banzoto na bango nzoto yo mutapesa nga ngo sanzana na mela kisite na mela vitamine te na mela eloko moko te pona zalo na zalelo mutapesa nga nzoto yo sanzana soza poso koma munene sala ba prière yebisa nzambe pesa nga nzoto na ye yebisa nzambe pesa nga taille na ye tenge ne plus loin ba na poso zalo kwanga ba osalisa banzoto tout le monde va te sa lèvre, tout le monde va te sa mabelle, excusez-moi. Tout le monde va te sa mipende, qui va saler mipende, va saler forme, ça la forme. Et l'on essaye en termes qui va saler forme, et l'on essaye tout droit. Et ça dépendra de la capacité de mon amour. Je refuse. Comme maman a terre avec la microté, comme ma nécolanga a terre avec la microté, balé qui n'a pas terre avec la microté, il y a mon aïenga mon cocoloba. En tout cas, naboyi. Ça va, c'est bon. Na pesi ba fanatique na ngambote na lika bango. C'est quoi le qui veut bango? Oui. Ba les abeilles sont na zone ça et ça pour la bango. OK.
po ba commission ba liba finganga ba zukomba sila ba tcheng boso amakaka sila na maka sila te na répondre question o ba tunanga na maka sila te na finga ete na répondre ki question o ba tunaki nga. O comprendre? Ba tuninga question par Rémi. Batu balobi na isi Rémi terre zo ko tsanga sa mulai. Na lingi na ngate na liduso liyoko tsanga. Na boyaki comme na boyaki na isi au terrain des amulai na boyi na nga ce total génération oui na biso total génération na e à cause de la presque âge mona maman na nga balobi na lobi mabe âge mona maman na nga te boy na boy ma mère a 52 ans d'âge et puis maman na nga so ba bimise ba tembo ebele ba fille à tête ba ma bayaya. Ah là c'est vrai hein, maman na nga so ka bimé a teleme ala te loka mukusa matina talon pion bébé biso so tokati ba âge comme âge moko. Donc, cause à la monnaie et signifié que naza mukolo naza na 55 ans. Nazo ko 56 ans d'âge kalate. Yango na lobi boy. Babi mana finanga. Mukolo tanga lo bakabana mike ba benda ka bango na kamoli bango pena matoi piao makasi ta. Babi mana finanga. Na sa jimoko na ba mama linga na kekuna. Okay. Abengi Karine Pala, alobi Karine Pala boy. Karine Pala so na benga kae Karine eza po toza bandoi to mesana bongo. To benga na komone na benga kae bakata. OK. Ozoyo. Ebo Nicole boni boy ko to benga ke bongo. Eza pande to benga ma top. Top oui. Na pesi mbote. O comprendre? To benga ma top ka top boni boy ko bo se baje. OK. Ça na bengi top signifie que top aza koko pana aza mama nanga aza camarade nanga te. Vous comprenez? Alors tant mutu aza na sens ba responsabilité mutu na mutu ayebi kwena ye mutu na mutu ayebi mbula ne abota mela mengai na ndimi naza mukolo tie pa mato na ndimi naza mukolo ti kuna mato na mama alinga na mukolo. Non, je crois maman alinga. Mabi penu. Ma penu mukolo. Te mabi pedite mama wakata asuki omone ezoki manga aza mabomene aza ka pe gentil mama linga mama bomene génération na ngai wana ba mama top ba ebakata batu nyonso to ba bébé ngai na ke groupe salon so tant mukolo lobaka bana mikie ba bébé bazalaka na pona kovanda kamole litoyi bwe pia webise mbala suka. Alors, on a un camp là, on a tout pour ça, on a mbala ya sou. Merci beaucoup. Si ça merci beaucoup. C'était Karine Yamado. En tout cas, vous comprendre qui n'a pas ça au Loba, qui n'a pas ça pour s'exprimer à lobby à Koki au Loba. Je sais que à propos naé on a bien pas battu nous sous choqué pe battu nous sous mais nous sommes dit c'est l'impression que oui mon to comme la mission vraiment la souka aussi ici je crois vous comprendre très bien sur le baki aolé misate battu bo intervenant bo lukabo ba pourquoi alobi aolé misate pourquoi za chrétien boyo qui ba raison ou y a poussé ou esali que non alobakenga bato basalanga mabe wana na ko pardonner bango te donc on les a concept na ye ndenge ya concevoir makambo ndenge ya mona makambo ndenge na ye. Merci parce que vous avez qui belé Orlando biso merci na bino les abeilles non surtout na pesi bino mbote merci parce que vous avez qui vraiment présente. Quant à moi je dis grand merci à toi mon plaisir aussi le thème à moment d'année c'est la blâme c'est ce qui na biso à Eric. Merci beaucoup. Aussi ça Oh, ok, oh, ok. Oh, tu as nous recommandé, tu as